janvier mango mugo boyiko kitoko suka janvier mango kile na chanza de suka janvier ba fana ba fana donc longo ba mukonzi na chanza déjà ya ya ba ba chanza toujours ya ya il a fait job ba 5 ans l'absence ba de retour na kaza Kinshasa ni moi si a mobali monko ko banana Kinshasa ya mobali mako ba banine na Kinshasa ba kene na photo ba zungi suna Kinshasa ah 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 félicité à Lolida suka ba même la même magique Ah, grâce mbisi na Kinshasa. Grâce mbisi talandenge bakoma ko invité. Grâce mbisi bandeko. Hein? Bokoloba grâce mbisi a chanza. Grâce mbisi na Karine Mokonzi. Grâce mbisi ashanza bandeko. Grâce mbisi ashanza te. Tout d'abord, boye baga, boye bien on peut bien. Mais ça boye baga tena rappelé bino. Tina nini ko, bobanda ko yina grâce mbisi. Ponga mna zaifa na chikine numéro 1. Na bada okuta na batuka na internet te, na miso boye. To yina grâce mbisi. Na ebi tina boye inaye. Sikoyo, na kola kisabina shanza na ite. Azane nga zalaki. Abaki sango kutu. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonete. Mbote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, grâce mbisi ndenge azalaka wana. Ndenge bozomona wana. Eloko boyine lakiye, ezali elateli. Yangwana, eloko boyine lakiye, modela sekaka. Achika, achika dea, asekaka. Elateli, modeli bopekisa ki, achika ki, achika te, alataka ndengwana. Modèle boyine la kiye. Modèle nenga salaka na émission nenga lobaka. De papa na mibali. Achika, achika te. Bolibo loba, boyine li sus. Papa na loba ba bêtise. Te. Ba bêtise akomo loba ngona sima. Me boyine kiye peka, tine lopa loba gane ba bêtise. Asale ongout nan zembo. Allez, tout devant Mundele, a expliqué bien, bien, bien ce que la Xini. Le bien ou bien, Nanjemboana. A détaillé, penza bêtise, na calme et tout. Ma Mundele peut babouga na osewa bien. Donc, la Xini bongo. Ok. Les équipes à football yangola te. Oba benga gali bolo. Ah, ok. A le bien ou bien. Ba bêtise a baksa dose. Donc grâce mbisi a chanza ne loko mokote. Kolongolate ba kisande. E lateli alataka ndenga bandakolat. Na kalakuta zagina coupe orange azagolat. Mais si koyo alatake loko te na se. Alatake loko te na likolo. Asali si ma belle wana. Donc, asala ka deja makambo pire. Koleka. Asala ba photo e belle. Azo tambula be partout na mayo de kor, non? Bilo obo yine la kie. Koloba nenga loba ka. Achanza te. Azo continue koloba. Abimisi nzembo zanga ki tina angoro. Azo continue ko sala.
asala ka ba faute na français azoka sonité devant bato azoka continuer ko sala te devant ba mindele alors grâce mbisa chanzate c'est comme bolingier pour nani. Pourquoi? Pourquoi? Parce que Pokarina est. Pokarina Zali. Pona Karine Mokonzi Nde. Poye grâce mbis sikoya. Chenina YouTube koufa. Asala rien. Grâce mbis et Sega Zalia. Azana promotion au sali la moutou mogote. Le baye yemo. Mais la baronne, promotion n'est qu'au yokana partout. Parce que la baronne, combo ne bagota ngango kaka. Et kiri oyo yo yo yo, soye kiri ni nabosa ni combo. Soye kiri ki zeng, soye kiri ni ne panzana na potoa. Et kiri wana, balapa ki ndaye. Banguluma ki munoko na mabele. Ba utanga komba karente. Mikolo ba utanga te. Balao ki nangote. Komba karini mokonzi. Davasu ba chika kite ba manda utanga wanda mundamu. Mikolo ya mobimba. Ba kukipe kutanga nguli susu. 24 se 24 balali pete. Balamo ki miso vimbi. Do grasi mbisi. Et ça, la puissance de la Karine Mokonzi, comme au Salapanae. Poazali, adversaire loyal, to inloyal na poto. Mais grâce à lui, c'est rien du tout. C'est quoi, Bino, au cas où il y a grâce à lui, Bokoma Golingaye, a changé la tête, mais Bokoma Golingaye, ma casse. Bokoma Golingaye, pour nani. Po mutu batu mingi o balinga grasi mbisi baina Karine Mokonzi wane ebani batu mingi soka ina Karine Mokonzi te alinga Karine Mokonzi asila kolinga ipa sila ezaka ko ina ye eza bongo bandeko. Et ça, c'est un peu inconnu, c'est un inconnu. D'abord, tu as Karine Mokonzi. Ma Pamela Chekola. A ta Pamela Chekola, l'obana, a tena Karine. Même il t'a dit l'obana. Après, il y a déjà grâce mbis. A sambi, il y a grâce mbis. A ma ta Karine a quitté. Eh ouais. Faut te le bango clair. Tresim belinga Claudine Asuka. Ata basambela angote. Atuka balinga kako. Malobana bangwana eke lega bongo. Siksia koko dioko. Bandeko. Bo sirikate. Tresim belinga Claudine Asuka. Na Karine Mokonzi mazabien. Bo muna ibongona mariage ya Karine Mokonzi. Baza na relation. Na obe ango boni relation te. Me baza na relation. Basolo laka. Contact. Na bengonga contact. Me Claudine Asuka. Tresim Belenga. Baza na bonne. Bonne. Relation. Na grasi mbis. Na lobi teke. Bazali elongo na boni. Bango ba na boni tena ndako. Claudine Asuka lambaka ye moko. Tresim Belenga pe akalinga biloko. Elongo na Claudine Asuka. Bazana boni te. Bazana relation ya malamo. Bazana boyoka ni moko ya makasi. Bo comprendre. Yango babenga ka boni relation. Ezate relation na boni te. Yango bomo nango parazari teke. Grasi mbisi akeke. Batresi mbake na iliboso.
ata so grâce mbisa ke iku na pona makambo election akei pona makambo a lobela trésor poto bokanza te trésor poto tanga lo bakyo sala candidature ne azui dans le bité na ko ben sa grâce mbisi ndenge na sala ki na mariage nanga la densa Karine Mokonzi. Grâce mbisi mutabanda ko foleye a le bité trésor poto ndenge zawana na ko nanga pe ki na sali promotion na hotel opesinga tamwe loko to futi nga ka hotel sali boya babiye nga moko grâce mbisa ke i cop na i mususu ezalaki prepare na ba Claudie da suka pro na Tessie Mbelenga ba Tessie Mbelenga pro na Claudie da suka ba keka ka vacances te ba keta la Kinshasa te ba mona ko kala ndenge ba ke bongo na masoro na kati yo mwana pote ko kende o bebi simbongo metre simbelenga pro Claudie da suka grâce mbisi bakuzonga na mbongo bakuzonga na mbongo kote bango bakei bakukuta na batoyo balobela Karine mabe batoyo mebela katena Karine batoyo bazana contact na Karine me relation kitoko ezate bandeko za bongo foko le bango clair bango tout succès na bango koma ko dépendre kole na Karine Mokonzi oba lo basik sa koko dioko bazwa koko dioko ya koko n'importe qui batete wana pe elekaki ezwaki mouvement pona nini po bazaki na ya koko koko dioko na katia koko dioko aza na histoire théâtre aza légende ndenga kufa bongo tamo so un jour akoma icône po mingi bakoma ba icône so so kufi tamo makambo no otala ngo bien ukoma icône sekoyo bandeko naza contre Tessie Mbelenga prote naza contre Claudie da suka te baza batu moko na sepelaka na bango makasi chaîne na bango eza parmi ba meilleure chaîne bango moko baza parmi bato bazali bien éduqué bazali na comportement moko bien baza pe bana malamu bana mabe baza te Claudie da suka na Tessie Mbelenga bo confondre lika moko te bazape mayele bazape ba paramoko responsable bazali batumoko bazo sala famille moko oyoyo eza bien pona fitira mokiloyo bazaba n'importe qui te wana na yebi mais la kisite kina loba o bango ba yali basala kapa ya icône Karine Mokonzi la baronne descendant ya Chombe fille bien-aimée ya général Mokonzi fille adorable ya maman Charlotte oyazana empire na ye la Chine femme légitime ya papa Evi Kikuli maréchal Aboubakar Kikuli Allahu Akbar oyazana mwana na ye la princesse Henrietta la princesse Henrietta de Jésus-Christ, la princesse Henrietta Kikuli. Bandeko, likambezande wana, ah oui, fona lo bango clair, posinote boya robano na makambu, Tessie Mbelenga na kin, Claudie da suka na kin, Karine Mokonzi, l'émission Mokote, que se connaît au monde à l'obligé. Tessie Mbelenga, Claudie da suka. Bon voyage, Kounanakine. Bon passez bien. Non.
boyo kangote so ba yebisa kiye wana lo bagina bango bon voyage na privé so ba yebisa kiye te kinia au lo bate tout d'abord ba tambura na benediction nae awe atama zama yele atama la même magie mais benediction Karine Mokonzi etamusaka bana malamu na bana mabe ndenge bango bazawana mwana mabe grâce mbisi na bango bana malamu bakei doko na grâce mbisa banga ka Kinshasa alongwa kuna na aja 16 ans na ndakwa seleo atali bakina père alobi bino mokende liboso ngai na obwaka bosa bedashu akolali sanga na hotel nae okau kanga na beti poto tresimbelenga molimo na ngai na maboko na bino akei akomo kutana na batu ako ya kutana bango wana alekipe na chaine na Marilord Mwaka bo Marilord Mwaka ye azani l'équilibre Marilord Mwaka ye mutalinga kizakaka ye moko na mwana na ye Baxa Rodrigue ba o toza na bino kandate zuate azlinga aina bino pete Marilord atuka azane mutu aina batute malinga ape batu na makasite alor bandeko grâce mbisi oyoyo lelo bokoma kolinga ye pona ene pona audio na Karine Mokonzi ya baron songo sana ene na Karine Mokonzi te ozana audio na Karine Mokonzi te ozaga esprit mabe na Karine Mokonzi kokumi sabato yo ba grâce mbisi komone siko mwana malamu poka ka Karine Mokonzi zawana alor wa mutu mabe awo nena likamuna chao netrete bulibo tuna ngani trese melenga pwene na lubi abatu malamu meno na modela Karine Mokonzi yo baba tumabe pa Karine Mokonzi tolobani joka tinga na kolobani na go prefere kutu er moko jivena dikibale akanga penza kanda saka distance jivena dikibale mokolo penza koloba Karine Mokonzi pardon ma se tozo ngande tozo lagi boyeba ekwana sincere akozala teke o abima hypocrite asala hypocrisie na kosi bandeko Jivenel Kibala Karine akutani na ina Ibiz na garde midi emission oyo banda chikwa Karine Mokonzi bakutani na Ibiz oyezaka pembeni ya hotel oyo la barona zola la siko bazapeka ngambo moko botelon apesa Jivenel mbote Jivenel ngao piate Jivenel pasong si mbote mais baza toujours distance Jivenel a toujours na position ay mukolo Jivenel ki bala na mabundi wana na taya Michelin yaba pine oya goudir Michelin kutu de goudir ndenge moko baka bandeko Michelin na goudir Tantanga wena tayi wana nyoso ya Michelin. Alubi Karine Mokonzi ma sœur. Makaboshe linango. Ngana otokomi bien. Danze. Me oya batresi mbelenga. Na Claudia ya suka taba ina feti mazo seka. Tango bepie kado. Bobete lango priyere. Awi. Ngana zolo bapa Karine Mokonzi kala. Sina lobi bien balakabana malamo. Kote mususu. Pona Karine Mokonzi. Naba ndimye. Naba sala nzambe mususu. Azape nza bien. Makoma kaka ute amabe. Pak pona Karine Mokonzi. Karine Mokonzi asali ye ilo kote. Kaka imu wako ute amabe malamo. A prefera ki yelingane bandoki. Badiabulu. Batu baza kontre edikasyonaye.
Alors Grasimbis, Azo Dondwa, Sango Sale Loko, Siene Lala, et Lala Kute Koufa, Elenga Congo, Kao. Mais Grasimbis Azo Dondwa, on dirait Yemukolo, Congolengi, Yaba Tresimbeleng. Pour le lo Grasimbis, qui le lo? Aza toujours na image ya patron ya Tresse Mbelenga na Claudine Asuka. Peza bongo. Ah oui. Peza bongo. Bango penza ba bimaka bana na ye. Bon. Pwa bimisa bango. Ma fula bango ba koma o nbazate. Ko fula o ba fula ma. Parce que Karine Mokonza lega na chaîne na bango. Bien sûr makamu na bango ba lo kene bien. Chaîne de bonnes gens qui est bien. Mais ma télé réalité à Karine Mokonz. Il y a un impact na ma yele na bongo moko. Pour basa ma yele. Pour ce que Karine Mokonz a zala gite. Balinga ba zala kaka na chaîne na bongo bien. Mais balinga ba koma niveau te. Na vitesse. So ba koma niveau o na vitesse. Bande kobotu na nabino moutoute. Oya ko tchate mba tche. Mais Tresse Mbelenga yebi. Pour Tresse Mbelenga na Claudine Asuka ba yebi. Basala penza kalikil. Bazwa penza Karine Mokonzi bazo tala ye. Basale liye kalikil. Ba vandi ba sololi ba sololi. Ba ladi te ba lamuki lobi na tongo. Ba tche ma bolongo na se ba sambeli. So ba sambe la nzambe ba sambeli nzambe. Oya Yesu Kristo soki ya nzambe mampungu. Ba beti ya nzambe mampungu. Tresse Mbelenga tafuni makazu. Claudine Asuka tafuni makazu. Bapuwa kiwana. Bache foto wa Karine. Bakelu kwa Karine. Yango Tresse Mbelenga. Tiba Kenya na Karine Mokonzi. Do emisyo li boswave banda. Boke zoba informasyo tu. Mbangu Karine Mokonzi. Wana Juvenal Kibala. Charge nango. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, y'a Elengi Yakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, la babonne, la fagnonso, y'a Elengi Yakumba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix à vous, vraiment, mon pandi. Bonjour à mon boss, c'est Sipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Sipekiama. Eh ben, y'a Néanti. Bonjour, la Kalenia Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Nazana, chef de chef de Topo, qui a posé la solution JPK, Amanda, à Evos, les boss, Yannia, Amanda, chef. Donc, on va accepter dans le rôle à Zaki. Ya boss na biso JPK, ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, hein. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza nisaote. Donc, na koko le katisana, na pesi mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengi Yakumba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fanyo, soy Elengi Yakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Sipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Sipekiama. Bonjour, je suis Elengi Yakumba Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Nazana, chef de chef de Topo, qui a posé la solution JPK, Amanda, à Evos, les boss, Yannia, Amanda, chef. Donc, on va accepter dans le rôle à Zaki. Ya boss na biso JPK, ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, hein. Ba boss bazali. Eh, JPK, ama. Le boss des boss.
Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zolanda elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment ya mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.